na conférence nationale makambo ezi ebele biso totalaka église catholique toyebi ke baza bandoki lelo abandi su bitumba na Félix ye frilo ya mbongo ayebi po accéder na place au hasard ayebi eloko ni présence ala ipona ye mais mbemba po azalaka ndeko na po tebele bayebi te mbemba azalaka ndeko frilo ya mbongo frilo ya koli na ndeko ba mbemba motema mabe o baza nango ya mikolo na mikolo mais so bali ko bongo wana te ezali kamu na biso te kamu ya nzambe. Merci mwana mboka. Faut éclaircir peuple congolais et eloko ni ezoleka na mboka bandeko mususu bomona kana mboka baza ko benga ye serviteur de Dieu aza ne serviteur ya Satan la photo lo baba vérité bana mboka bo simba makambo tozo sola lelo ezana batu bazo combattre chef de l'état na ba manière rebelle so na lobi ba manière rebelle ce qui présent ke ko sola na famille Edi Kapene pona ko loba tout simplement président de la République a gracié ndeko na biso Edi Kapene osoka soni pona nini bon nibeko ya mboka yango moko ezoloba soki muto aza na majorité wana ye muto akoprime po akende neti na primature to lokola bino bokutani ngai na lingi na zwa primature ngai na lingi na zwa assemblée nationale nde place o boyokani eza te po ete toyokaki bandeko na biso badepute babandi koleka na bachaîne kosala badéclaration soki moyindo zanga ndenge yali boye biso soki bapesi biso te soki barespecte cahier de charge na biso te bayaki te mpo na cahier de charge to épingle so eloko mosusu na likolo tolobi ke ndeko oyo kote bango batikalaki na ngambu ya après histoire na biso ya Genève bango batikalaki na ngambu ya Lamuka batiki kuna baye koto biso po tomonaki mabe te mpo baza bapeuple congolais mais kuna mpe tolandi message kuna mpe bakangi porte balobi moto ya bimaki akei akozonga lisusu awa te donc toyebaka ke politique ezala te ozotala kaka na musika te ozotala kaka pembeni ayambi ndeko Jean-Pierre Mbemba ayambi ndeko Moïse Katumbi mais ntango yo oye epai ya mokonzi ya mboka il faut koya na bosolo c'est que ayaki na lokuta yango wana nde bamirmi ezobima et puis lokuta waza nango ayebaka yango tokozonga nsima te biso tokokende kaka liboso. Moïse Katumbi alobi aza na 70 députés toboyi te mais fala azala kimia kokende mbango eza kokoma te puisque ntango ye azokende mbangu eza na bato oyo bazolanda mpe na nsima baza na badepute bazoloba te mais ndenge nini ye azoloba tolingi koloba boye corruption ezali eloko mabe tomoni biloko nyonso oyo Moïse Katumbi asali na mboka oyo. Mbote na balandisa moya Version Nouvelle TV ainsi que magazine to solola pona mboka na souci o kaka tozaka na posa ya ko fournir na peuple congolais ou bazaka na libanda ya mboka to pe na kati ya mboka ba information sire et vrai au bolukaka o ezo sanga bino na matoi na bino lelo Version Nouvelle TV ekokita mwa bisika ebele pona koluka koyeba en fait qu'est-ce qui se passe na kati ya union sacrée. Union sacrée o tebaki ke ezali solution o mokonza mboka lukaki pona kobimisa Congo na pasi kobimisa Congo na crise esika o tozaki bloqué o na coalition ya FCC cash mokonza mboka azwaki makanisi ya koluka ko créer union sacrée bana mboka basangana pona koyeba kosolola Congo ebonga mais lelo lisusu na ba passe na mitema tokomi kosofri komona kaka na union sacrée yango côté oba msusu bakomi koluka bawela ba poste ekomi ya koswana yango lelo tobi ba congolais faut baloba oyo azosala mabe ba congolais lelo bakoyebisa ke yo zosala mabe oyo azosala malamu ba congolais bakoloba ndeko boza na malamu lelo bolanda ndenge ba congolais biso to baka muto nyonso tozali congolais ozali na cash ozali na nga biso tozali ba congolais faut toloba malamu ya mboka Congo oyo koloba malamu tokobetela ye maboko oyo koloba mabe pe tokokondana tokoloba keno yo lingi Congo ebonga te yango lelo tokitaki tosola na ba congolais précisément a tozali na commune na Kini donc toboyi bo préciser pour koloba keno bakendaka kaka kote mais tozana ba congolais bana mboka o bandi Congo nazomona kena sima tozali na bandeko awa donc tokoluka to partager to beta masolo ya mbote baba nebi ko ezali congolais biso tulingaka mingi otala caméra ola pandai keno na koloba bosolo pe na kobuka tate pona mboka ya solo na kolobaka bosolo pona mboka na nga Congo tozana besoin ya solo wana tozana besoin ya vérité wana malamu mingi
papa opusana bina awa balandisa ya version nouvelle TV na yo papa tina ennemi version nouvelle TV akuna bana mboka to so pona yo etake congolais makaniso mokonza mboka zwa ki inyosa nungo zo monezo ki ni malamu tuzo ni malamu makanisi oyo mokonza mboka zwa ki pona likambo etali union sacrée eza ko kende malamu mais kasi na kati ya bolamu wana nungu ezangaka te nde yango toza koyoka bipai na bipai toza koyoka nungu wana ezouta bipai nini to banani oyo balingi batya nungu na kati ya union sacrée mpona makambo etali nungu ezali net et clair tokoloba yango ya kobomba te tolobi émission na biso eza bosolo yango tomoni ndeko Mbemba Jean-Pierre Mbemba ndeko na biso Moïse Katumbi baye kokutana na président na appel ya président basololi après rencontre wana bazongaki et pour la deuxième fois baye kosolola bayokani te na ba rumeur oyo toza nango parce que balobaka il n'y a pas de fumée sans feu alors toyoki yango koloba ete bango baza ko réclamer oyo alobi bapesanga primature oyo alobi bapesanga assemblée nationale oui bozo lobela yango mais idée fixe ya président de la république ezalaki que boya to sangana to sunga peuple oyo azana misère ya mbula na mbula mais bandeko baye eza lisusu kotala intérêt ya peuple te bandeko bakomi kotala ba intérêt na bango moko nde place oyo yiki koti yango wana malamu mingi ndeko na koyoka mingi mokonzi ya mboka abengaki bango nyonso me toyokaki mwana mboka Jean-Marc Kabundu alobaki ke non ye akolite mpenza akobunda mpona baintérêt ya bandeko oyo boutaki na bango na coalition eza ya solo to bon kobunda mpona baintérêt ya bandeko bazalaki na bango na coalition elingi koloba boye il faut tozonga nanu na appel ya président mpo eza idée ya président ntango alobi bato baya c'est que bato ntango bazoya bakokota d'abord na vision na ye akotalisa bango vision eza ya ye bango mpe lokola bapeuple congolais lokola baleader d'opinion bango mpe bakolakisa na mokonzi boye comme ça baluki voix nini oyo bakoki kosauve nango mboka mais babengaki bato te boya po tosala partage ya gâteau parce que mbala nyonso na mboka na biso soki bapoliticien bakutani moto na moto alingaka azwa part na ye mais ye lokola atie peuple au centre epesi mabe yango nde omoni lelo elakuta soki tozongi mwa nsima moke tokotala balobi ndeko na biso lokola papa Bahati Lukwebo aza na badepute koleka bandeko nyonso wana mibeko ya mboka yango moko ezoloba soki moto aza na majorité wana ye moto akoprime po akende neti na primature to lokola bino bokutani ngai nalingi nazwa primature ngai nalingi nazwa assemblée nationale nde place oyo boyokani eza te mpo ete toyokaki bandeko na biso badepute babandi koleka na bachaîne kosala badéclaration oyo soki moyindo ozanga ndenge yali boye biso soki bapesi biso te soki barespecte cahier de charge na biso te bayaki te mpona cahier de charge ndeko oprécisaka député moyindo azali na ngambo nini te azali kopartenir na lisanga politique nini oprécisaka bayebaki ya moyindo awuti esika boye ye nde moto asalaki badéclaration boye ndeko moyindo awuti na assemblée epai wapi bazoka ensemble epai wapi ensemble pour le changement epai wapi ndeko Moïse Katumbi azokamba nde yango epesaki ke awa ndeko lokola député abandi koloba boye seke likambo ezali malamu mingi ndeko ntango otangi nkombo ya mwana mboka Moïse Katumbi eza nde place oyo problème eza vraiment mwana mboka Moïse Katumbi alingi nini to mpe azosenga nini selo yo congolais oyo ye na information ndongo olandaka mwana mboka Moïse Katumbi azosenga nini na kati ya union sacrée alingi bon ndeko Moïse ye nde ayebi eloko azosenga soki tolobi bongo elingi koloba ke na rencontre soki Mbemba bandi Jean-Pierre Mbemba alobi ngai nalingi nazwa primature soki Moïse alobi ngai mpe nalingi nazwa assemblée nationale donc bademande na bango wana intérêt oyo ezali mpo na bango moko eza intérêt ya peuple te parce que balobi peuple azala au centre ndenge président alobaki sikoyo eloko wana mpe bazobenga union sacrée bango baza bato batangi baklasse bayebi makambo ebele eloko wana fo ezala cadre fo basima moko mpe ezala
mais dans un premier temps bobandi kowela o ngana ina zo primature donc kowela na wana ebandi na ndeko Jean-Pierre Mbemba na ndeko na biso Moïse Katumbi na kotala na face wana seke ndeko Jean-Pierre Mbemba na ndeko Moïse Katumbi bango ne bazo senga ba poste oyo vraiment zo sala ke moi pesa bango ezali te moi pesa bango ezali te wala photo lo ba vérité toza na terre ko bomba te soki président benga ki bato boya to partager gâteau wana ngezali lo mususu lokola aza omona misère ya peuple na ko pesa mo exemple mukena mbeka usifole mukena lelo yo peuple azolela mingi vraiment problème etali mai problème etali courant peuple aza na moté est-ce que bandeko ba politicien wana baza ba leader baza ba président ya ba parti politique bazo songer pe na yango bazo songer na moté siko soki président lobby peuple azala au centre eliko lobaka soki to sangani total peuple toko mema ndengeni problème était exemple la gratuité peuple aza pauvre mboka eza na droit ya ko débloquer quelque chose pour bana wana bazwa pe bakoma lobby bas siko avenir ya mboka eza wapi tokozalaka na bachege tokozalaka na makambo te biso fo tozwa primature fo nazo assemblée nationale te kaka le même bato wana bazongiseli biso film oyo tolandaki na Genève OK donc peuple faut fungula matoi tolongwa kozala sima ya bato mais totalaka idéologie ne komema biso ata bana na biso ata bakoko na biso bakolana nzela ya malamu que plutôt tozala ngana za mutu ya boye ngana za mutu ya boye mais mutu wana za na modalité pas peuple congolais. OK mwana mboka motuna ezali kasi comment na été na union sacrée esangisi bato ebele eza pe na babilongi mosusu oyo tobandaki kolobaki oyo azosala malamu te asalaki malamu te asalaki malamu te parce que yo etake congolais okosenga nini lokola kaka bango wana baza tozongisa kaka bango na baposte to mpe tozwa bato mosusu totya bango wana. Bon, il y a ceci politique yango moko eza kose dessiner appel ya président de la république alobi ke bato baya ntango bokoya tokovanda tokosolola epesa mutu te azala na baintention ya netinga petit peuple na juger que intel azalate bato musu babengaka bango ba mal nécessaire na politique eza dynamique parla na ina loba tokoki kobebana na ndeko na tongo mais na 12 heures esengi ke toyokana tokoyokana mutu azalaka mabe te ya mabe eza pa mutu ezalaka mayele mabe oyo ekoti kati na ye. Moi je pense que epai na moto ne motelemi boye oza bien mais soki mayele ya mabe koti kati na yo ndo komi mutu mabe mais soki olati mayele ya bolamu c'est que oza mutu malamu mutu akoki ko changer kaka imbécile nda changera te ndenge français zolo na kotala na kati ya union sacrée mwana mboka Moïse Katumbi azali pe parmi bato oyo bazali na ba député ebele aza plus de 70 on a plus de 70 na kotala malamu ozokona te ki paza pe na raison na ete na ngana memi bato ebele bo pesa ngai pour mentir azali bongo te vraiment. Merci mon palanganisi sango merci vraiment tolingi to éclaircir opinion boye bakei ndenge bango nyonso baza wana papa na biso Bahati Lukwebo aza na ba député koleka bango nyonso nanu ya sali ata déclaration mon côté mais pour déjà ba tia informateur ba pesi déjà mosala ya limbisanga mukena évoluer nanu papa wana sali déclaration te naza na ba député mingi bo pesanga boye il faut nanu koluka ko structurer eloko wana ya union sacrée esengeli ezala na soubassement nanu po et pas bato maele balobaka bo pesi ide bo cadrer ide wana bo incarner yango na mitu ya bato bayeba tozoloba nini tozosala nini po lobi pe ezala nini ezali te toza na départ po siko baza na début ndeko Bahati batie loko nommé lokola informateur président de la République nommé mais nanu asilisi musala te po apesa rapport bo biso to bandi sikoyo ngana lingi na zo primature or en réalité comme ça mutu azali ko mériter ko za la premier ministre eza Bahati Lukwebo ye kutu asali demande moko te voilà mais ngai mutu naza na mweke ye na bandi demande wana c'est que na posa ya kotala passe ya peuple congolais na kotala lolenge pour te donner la formation bon bi ko claquer porte ça veut dire à beti porte abimi na ye akei na nyonso to ana sali ko sali mabe pour peuple congolais to akina posa basangana to bunda pona mboka bacha mwana mboka mokonzi na biso maboko po mboka etambula oyo komi lisusu ye
après obimi ndeko na ngai congolais na makambo wana na tokobani. Merci bien. Ezali po peuple ye moko afongola miso afongola pe matoyi. Ayeba soki nakendaka na urne na kopona nani. Kopona ka kombo ya mutu te. Ponaka idéologie oyo mutu azana yango. Parce que idéologie ekotikala éternellement. Ndenge toyoka exemple oyo papa na biso Etienne na kufa alobi na biso le peuple d'abord. Siko yo zo sa la politique pour la libumu na yo moko. Na famille na yo. Donc eloko wana peuple tozo benga bato, tozo senga na bato ba comprendre nani aza politicien, pe nani aza politicien te. Parce que mboka oyo soki to sauver yango te, biso toza na mboka musu te. Ba musu baza na ba double nationalité, ba musu baza boye na boye nde to lobaka, mais biso toza rien que ba congolais. Kaka Congo oyo nde patrimoine na biso. Ko claquer porte ndenge lobby, bien sûr. To épingler sur le musu na likolo to lobby ke ndeko oyo côté bango bastikalaki na ngambu ya après histoire na biso ya Genève. Bango bastikalaki na ngambu la muka. Batiki kuna baye koto biso po tomonaki mabete po baza ba peuple congolais. Mais kuna pe to landi message. Kuna pe bakangi porte balobi moto ya bimaki akei akozonga lisusu awate. Donc toyeba ke politique ezala te ozotala ka na musika te ozotala ka pembeni. Kotala musika ko préparer lobby na yo nde vrai politicien. Kotala pe peuple parce que peuple oyo telemi oyo nde azopesa mandat na moto nyonso. Soki peuple a voté au okokoma esika wana te. Siko yo komi esika wana wa accéder na pouvoir. Elo nini ozosala pour la peuple. Ya motu yango. Mala mumingi mwana mboka poto chité to kotsa bana mboka mususu. Tolandaki totaki ko commémorer to ko kanisa liwa ya mokonza mboka na biso wa kufaki pona mboka Congo mwana mboka Laurent Désiré Kabila. Na messe wana tomoni monseigneur to mwana mboka oyo monseigneur Fridolin apesi message moko boye etie pena bana mboka congolais na public abijeno soki colonel to mwana mboka dika pen abimaki ezalaki kaka te pona mokonzi ya mboka mais ezalaki pona bayokanaki na famille ya mokonzi ya mboka oyo atikaki biso nde ensemble bazwaki makanisi ya kokrase bakongolais bengi bayeba est ce que ezalaki bongo to ezalaki bongo parce que badéclaration esalaki asali badéclaration na kati ya misi wana. Ok, merci mwana mboka. Il faut tout éclaircir peuple congolais et l'on est zolika na mboka. Bandeko mususu bomonaka na mboka baza kobenga ye serviteur de Dieu azane serviteur ya Satan. La photo lo baba vérité. Bana mboka bo simba makambo tozo sola lelo. Ezana batu bazo combattre chef de l'état na ba manière rebelle. Sora lobi ba manière rebelle. Ceux qui présent akeko sola na famille Edika Pen. Pona koloba tout simplement président de la République a gracié ndeko na biso Edika Pen. Osoka soni pona nini. Lelo bazo combattre loko bazo benga gratuité d'enseignement. Mais ndeko wana filola mbongo azana kati. Batu musuba mona ka bango wana o baza boye baza bato bazo soutenir Kabila. Yazo senga ye azala kimia. Mais azondi mate na muto yo a gracier ye. Ye moko Edika Pen da bimi. Tango azana libanda za homme politique. Ye moko alobi na munoko na ye. Nazo ko remercier chef de l'état. Siko yozo contredire muto endimike na lien na tondi. Yo lobi azana nzala. Papa tosi toyebi bino. Catholique badi ko combattre IDPS lelote. Babanda na papa Etienne basala nyos. D'abord les 13 parlementaires basala combattre makasi kaka na catholique. Na conférence nationale makambo eze belé biso total la église catholique toyebi ke baza bandoki lelo abandi sou bitumba na Félix ye frère ya mbongo ayebi po accéder na place au hasard ayebi lo oni présence ala ipona mais mbemba po sala ka ndeko na po tebele ba yebite mbemba sala ka ndeko Fridolin ya mbongo Fridolin koli na ndako ba mbemba motema mabeo baza nango ya mikolo na mikolo. Mais so bali ko bongo wana te ezali kamu na biso te kamu ya nzambe nzambe nde atala ka mitema ya bato soki muto za na posa mboka na biso ekende liboso ako soutenir ba idéologie ya chef de l'état so muto azo ya na ma décision ya pamba azo lo bango ouvertement eza na verser nini bango mi azolo
Po ya vani na Kabila 18 ans. Est-ce que atikala ko yebisa Kabila na litoi bimisa Idi Kapende? Famille Idi Kapende ezalaki te. Papa, salela nzambe na bosolo. Tambola na bosolo. Émission oyo kombo nango bosolo. Mais yo pe oza na bosolo te. Malam bingi mwana mboka bino mo bolani mwana mboka lobby vraiment bosolo pour intérêt ya Congo. Émission oyo bit nango ezali intérêt ya ba congolais, ya peuple congolais. Peuple il faut loba, peuple il faut talisa esika ni lezo simba te ponga na zala posa na lia. Nga na zala posa na mela, nga na zala posa na tanga, ne lelo gratuité. To zala posa ekende tina ba niveau na surtout. Pourquoi pas comme appel na université pe ba bourse comme belé, bana bazo se retrouver ba parents pe to zala pe to se pela tambula oyo. Mwana mboka lilo basuka toko tsa mwana mboka msusu wa monde ki akopusana po a pesa mela pona Congo apusani mwana mboka zobima ye pa koti pona kolobela Congo. Na ba merci mingi to remercier peuple congolais mobimba en général. Ezala bandeko baza na opposition, ou bandeko baza na pouvoir. Ya motu ezali tolingana. Parce que na kati ya makomi ya Nzambe, eloko ezaka likolo ya makambo nyonso eza bolingo. Okoko simba mandoki lelo na ya ko renverser régime, okoko sala boye onga na sepelité, okoki ko tomboka onga na za homme politique. Mais soki Nzambe na lola asimbi yo te, oko accéder na ba pouvoir wana te. Lingana mboka na yo tobima na makambu ya kobenda na bendana toluka ba idéologie ya sika toluka Congo pe benga mboka ya sika soki tokosala yango te toko tourner à rond tolingana totika makambu ya mabe totika koyinana totika ko parti politique boy toboy te quelle que soit couleur politique na yo yeba Nzambe azaka likolo ya nyonso ya simbi souffle de vie na yo soki lelo alobi ozate okoloba te ke nazalaka mutu ya boy linga Congo en dehors ya Congo toi na mboka musude soki epesaki batu pasi makambo na lobi mais na éclaircir opinion po bato bayeba tobima na makambo ya mabe tobima na haine tribal ozala mutu bandundu ozala mukongo ozala mungala ozala muluba toza kaka na mboka moko donc soki tozosala makambo mpona kodétruire mboka toyeba ke toko regretter un jour mais soki tozosala ke mboka na biso et avancé wana nde bénéfice ya famille mobimba pe ya génération mobimba napesi bino merci nzamba batela bino nazali congolais kombo nanga ezali mesieki nalingi na participer na émission ya bana mboka oyo ezali bosolo tosolola mpona mboka ezali émission ya bana mboka tosolola mpona bosolo bosolo ezali malamu mingi lokuta nde ezali mabe yango natemi liboso ya tomoni bena mwana mboka aye penda na décision alobi akoloba bosolo biso pe tokotuna ya mituna kota loba bosolo mwana mboka union sacrée pour lelo vraiment tozobeta masolo union sacrée ba congolais ba sepelaki pour lukela biso solution tobima na misère tobima na pasi oyo ezwaki biso panda bangonga mulai mwana mboka lelo union sacrée ekomi lisusu ya koswana na kati ya kowelela gato mwana mboka pona yo nani wazosala mabe nani wazoluka mabe na kati ya union sacrée bon tozali na place ya bapandi sango union sacrée mokonzi mboka asalaki yango pona intérêt ya peuple asalaki yango pona intérêt ya nation tango mokonzi mboka asali union sacrée amoni bakoka jambe oyo azalaki nango na bandeko na ye na politique amoni babloke ye tika tosangana po totonga po population oyo biso tozo gérer azala malamu mais tomoni na kati ya union sacrée mokonzi mboka asali moto nyonso appel ayambi ndeko Jean-Pierre Mbemba ayambi ndeko Moïse Katumbi mais tangu yo oye epa ya mokonzi mboka il faut koya na bosolo c'est que ayaki na lokuta yango nde ba mirmi ezobima et puis lokuta waza nango ayebaka yango tokozonga sima te biso tokokende kaka liboso mwana mboka na ko lobate aye na lokuta ni oyo zomona aye nango na kati ya union sacrée tangu tolobi lokuta tolinko elinko limbola boye Moïse Katumbi azali na parti na ye ensemble ezali ba parti politique mingi na kati c'est que aza lokuta eza losolo te eza bosolo te puisque moto oyo azomema cahier de charge na ye moto na moto azokende na parti politique na ye tomoni bosolo pe ebimi na kati ya sika ya Moïse Katumbi yango na tolinko loba boye Moïse Katumbi azali na ensemble
parti politique ensemble et bimi na nini tant tolobi ke pona ye aloba keno azali na 70 députés tolobi na école na esika tozali liboso ba pandisango moto na moto ya kana vérité na ye Moïse Katumbi alobi azana 70 députés to boité mais fala za la kimia kokende mbango za kokoma te puisque tangu ya zo kende mbangu ezana batu o bazola ndepe na sima bazala ba député bazoloba te mais ndenge nini ya zoloba tolini koloba boye corruption ezali eloko mabe tomoni biloko nyonso oyo Moïse Katumbi asali na mboka oyo azali d'abord lokola ya zo corrompre keba koma ya ye mais bayebaka ngo basombaka amte conscience à député nde akei kokutana na moto tobengi papa Bahati azoloba te mais comment bino boye na kati esika bolingi bo panza tangu yo craquer porte bima kende tangu yo oyaki kokutana mokonza mboka mais tokozonga simate tokokende kaka liboso mais peuple congolais amonaka moto nini oyo koki kotie l'espoir na biso ezali nzambe mokonza mboka soki azovanda lelo aza motema malamu po asangisi biso nyonso tosala union sacrée mais tangu bino bozoya na motema mabe ekobima pe bosolo malamu mingi mwana mboka kotala poste o mingi pona koloba bosolo oyo mingi ezochamwa bulu yeke poste wana ya premier ministre wana yango nde ezochamwa bulu yeke pona yo mwana mboka ndenge kotala na bango nyonso tu ndenge bayeli wana moto nini azo mériter lelo po premier ministre soki boyebaka te azali na rôle munene na mboka premier ministre azali moto asimi mikanda basignature ça veut dire après mokonza mboka ye moto amemi charge ya mboka ezali eloko tokoki kosala ngo bajete loko ape ozali congolais tomoni yango nde moto ekomi kocreye mwa baproblème mpo na yo nani kombo nini oyo moni vraiment koki koloba ke non mokonza mboka tiela biso motu tel parce que union sacrée ezali ya bacongolais bato bayebi mokonza mboka tosepe na ide wana esalaka mboka ekende liboso mpo na yo nani oyo komonake batya ye mpo na ngai ezali suku ya bacongolais nyonso tofélicité moto oyo azali na badepute bosolo soki oza na badepute bosolo ndenge tomoni AFDC badepute na ye toyebi ya bango nyonso ntango tozoloba AFDC azomérite aza la place wana mokonza mboka klake parti pesa ye mpona kontere ezala zero te tokende liboso puisque oyo nyonso bazoya wana lelo soki vérité ezobima ensemble atikali na minute oyo atikali na combien de députés tangu ya kotaki alobi kaza na 70 députés mais et après na minute oyo atikali na bango combien c'est que bamususu balongwe déjà na minute oyo déjà balongwe puisque 36 wana 36 oyo yatika balongwe wana ye 70 eza lisusu te sikoyo AFDC azoloba te mpona nini papa Bahati nde azomérite mpo ye azoloba te bapesa Bahati eloko na ye amérite motema mabe eza mabe malamu mingi mwana mboka tosali na bana mboka bakosana mpona kobeta masolo mwana mboka malamu mingi atikala kaka ye moko malamu mingi mwana mboka Afrique du Sud bakei na Tshisekedi le père bambemba wana bazalaki basali 1+4 bafotalaka caméra ngai na otala caméra na 1+4 totikali komona eloko moko ya 1+4 c'est dire que bayelika mpona mabumu na bango na bana na bango bon lelo oyo bino bapeuple congolais bozomona te bapapa oyo babanda makambo oyo tititi tozwaka solution te na eloko basalela yango awa pourquoi bamandi koelela nanu bakaboli ke no oyo aza na nombre boy oyo aza na nombre boy te bomandi kako ngana ke kosala républicain pourquoi oyaki et puis yo osali na régime ya Kabila mbula na mbula yo Moïse ou détruire mboka oyo minere o mutu abanda koteka c'est toi Moïse obanda koteka na Kabila lelo Kabila komi na patron ayaki na bote ya mbula awo yo Moïse lelo bakoma benga yo patron na koteka ka minere bino kaka bino oyo est-ce que biso bana na biso totangisa classe bakovanda bisika wana te koma ka bino ba Moïse c'est que bino nde botangi mingi tozana bana ba licencié tozana bana ba docteur ba satangi ba siko batanga te bavandi na ba palais na biso tellement ka bino toye kotika bino kana Congo pourquoi ka bino
oyo bino bosali bokolemba te kaka konyokola kaka papa pourquoi kaka bino mabelo seke bapapa na bino ntango babotaki bino balobi kaka bana oyo nyonso baza na congo seke ya bino non toza mpe bato toyoki vraiment mwana mboka papa na biso azoloba na pasi na motema ntango bokoyoka boyebaki bakongole bazoyoka pasi bazoluka makambo bazoluka kimia bomeka mpe kotya kimia ke kowelela baposte ngai nazwela boye ngai nazwela boye ngai nazwela boye biso bapandisa ngo tolobi toza na besoin ya kimia kongo ekende liboso ezosala malamu te na mboka moma na bapartout balanda biso tozobeta kaka masolo mboka désordre mboka boye mwana papa na biso etake yo papa mokoti oyebi ke ozali na mbula ebele mpona mwa koleka mokonzi ya mboka na biso conseil ekopesa mokonzi ya mboka nini mokonzi ya mboka azwa décision nini lokola ye mokonzi azosepela na ide ya mokonzi ya mboka na kimia azali nango azela kaka baati aya kopesa ya rapport ye nde papa na biso nyonso na bamoise na bambembo décision ye oyo mbayati akopesa ye nde ya rapport ye akosala abanga mutu te toko biso tokobanga mutu te donc toza bakongolais tokotikala ata kokende Brazzaville toloba tokomi bakongolais ya Brazzaville te papa le mama tozali bakongolais awa toza na mabele mosusu tokende te yo moko landa nano maloba papa kozala meme ata meme biyoka te landa makambo ya papa tozoloba peuple d'abord salaka peuple d'abord mpona ngai